Bonjour, bonjour, bonsoir, mbote bandeko, mbote, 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 ebele, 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 na sepeli mingi kokutana na kosolola na bino, ngai ndeko na bino, Didier Maese. Donc na sepeli ebele, ebele, bien que lisolo ya lelo ezali lisolo ya biso moko, ndenge euti koleka na cadre na kati ya famille po camarades, amis, azate, pour biso nyonso tozali bandeko, ezali famille, donc pour na lisolo oyo, donc na regrette ya trop pe na sepeli moi moke kokuta na bino, mais pour na lisolo penza ezali lisolo moko ya biso moko ndenge eleki na kati kaka ya famille, bana membre nyonso, ba fani nyonso, esengwa trop, bino batu bolandaka ngai ndeko na bino, Didier Maese. Didier Maestro Nengeboyebi. Donc, Lilo, Nazana Lyon, on s'est retrouvé à Lyon, à Ronde, à 69 000. Donc, Beninga, urgentement, urgence, Beninga, rapidement, peu dans la brutalité, il y a Bandeko Oyo, Bazana Belgique, Beninga, Poli Solo Oyo, et na Liège, donc, na Outremeze, centre-ville, il y a Liège, Liège, Saint-Lambert. Hein, batu ya Herstal, batu ya Bel Air, batu ya Hervé Baptiste, na batu ya bino nyonso bana ya veine, bobengi ngai mpona kosplike ngai na ba brutalité nyonso mpona comprendre na yeba na partager bino mpe bopartage bosolola bobenga bamambre nyonso mpona lisolo oyo nga ndeko na bino Didier Maese. Nayoki lisolo oyo yango nalingi na partage yango na bino po eza pena sango moko ya bien te po lisolo oyo ndenge eleki na Liège ezali lisolo toleka mbala moko ya sere na biso Françoise na tonton na biso oyo boyebi tonton Pierre, donc papa Pierre batu nyonso ba respectaka ye, batu nyonso bayebi ye, batu ya Liège ya kala na ya sika na oyo bayaki lobi bayoki lisolo oyo lisolo eleki na Liège, donc na Outremeze ndenge nini lisolo yango eleki yango wana toleka tobeta yango vraiment eza mpenza makambo ya esengo te po bana ya papa na biso na mama na biso famille oyo tokobenga mpe tobengi bango na makombo na bango ya solo po lisolo oyo eza réalité. Eza lisolo ya solo, eza lisolo teke na yoki soki ndenge nini nde batu nga nayebi bango, me bandeko babenge ngai po tobetela ngo sete po topesa pe conseil po tosala pe analyse. Donc lisolo yango ndenge ezali, ezali lisolo ya sere na biso Françoise na papa na biso Pierre, bazalaka na bango bien, bavandaka bien, visa ya bana ebimi bazwi yango na regroupement familial, mais papa Pierre akimi na mbongo oyo ya Likelemba oyo mama Françoise aliaki alaki muta misatu alie po ye mo mama Likelemba alie mbongo ya Likelemba $12 000, $12 000 oyo, donc na euro na euro na euro 12 000 euros tout le bas, hein? Donc il s'agit quelque chose comme 13 000, hein? Et puis c'est à peu près 13 200 euros yangwana papa na biso Pierre akimi nango na Luxembourg, donc epesi pasi bandeko oyo bazwi visa bana na ye moko na mama Françoise bakangami na Luanda. Bandeko lisolo yango ebandaki mama na biso ndenge aya awa na mboka oyo Belgique, avana na Belgique, azaka na Belgique 15 ans d'année ya Belgique, asali ba démarche nyonso, ba démarche esimbi abundi abeti ba porte le petit rien tiko koma na witisi ya bobika office, na boko lobo office soki de nini soki ya bato ba paya o betranger po bonga bindele ne na beta masolo mindele ba yoka masolo na ngai pe baze bela ba koma ba bone pe po balandela masolo oyo bien que misu ba ali na ba mba komprena ka lingala di solo oyo bandeko ba yoki yango ba yebi yango. Et ça, il n'y a pas si pour le solo yoto qui est à Bruxelles, ou comme à Arlon, ou comme à Anvers, ou qui est à Moucron,
Tiyoana, au commune à côté à Luxembourg, Batunio sur la province à Arlon, Kuna, Bazagoyo, quand on a province à Luxembourg, ville à Arlon, Bazo Betali Solo Oyo, Ngamopé na Zogi train, Nakendagi na Arlon, Kota la Bandeko, Babetili Solo Oyo, Babetili Solo Oyo, Ti na Bandeko à Celte, Babetali Solo Oyo, Penda et Sali Biente, na communauté à Bana, membre à Ba Congolais, à Bafan, Nanganioso, Batunios Bazobetali Solo Oyo, vraiment, na regret na Moutema, Pona, Ser Nabiso, Françoise. Lisolo ngwe bandi wapi, Sere Nabiso Françoise, azalaka na ye, na Liège. Ye ko sala salaka masolo na ye, avandaka na mboka Liège, na Liège wana ndenga avanda wana, a changé partout, a ke Airstall, a longo Airstall, a ke Belair, a zongi na Drox, a ye ko se retrouve siko yo na Outremez. Nenga zwa ginda kuna ya social na Outremeze, Sere Nabiso avanda na Outremeze, banda kala, a ye okuta na pena tonton Nabiso, Oyo, a ote yiko ya meya zaka na Bruxelles. Na Bruxelles bandaka laba vandi bambule bele, a vandi bambule bele, alandi molonga ni nae, madame nae, oyo bazaki na mwana kaka moko, babotaki kuna na Outremeze. Kobota babotaki mwana moko, meser na biso oyo tuyebi, atika bana na ye, atika bana na ye na Luanda, ser atika bana na Luanda, donki bana wana, basala rapé ba démarche sera ça la rabango po sala ke visa la bango ya regroupement ebima po papa na biso Pierre ba kuta na bana nyoso basala famille biso nyoso to lingaka masole ke ndeli boso mais likambo sala mi penza awe za gili kambo yesengote ser na biso oyo nenga bundi butu pe moyi abeti ba kayu ndenge nyoso abeti ba kayu asali ba démarche ndenge nyoso a sali be ekonomi e ako simba kaka te bien ke ba démarche na ye ezalaki ko promettre donc ndenge ezalaki ko promettre makambo ango epesi pena malamu epesi pena malamu nalongola nanu ndeye bozomona kaka donc makambo epesi ko ezalaki kopesa pena malamu kopesa malamu esali ke bana oyo bazalaki na Luanda ser na biso atikaki na Luanda ndeye boyebi ser na biso Françoise abundaka bundaka na ye abeta bakayu na ya salaka na ye ser moko aza na ye akendaka pe kosambela aza ser moko aza penda tolobaka aza na ye franche akipaka na ye proma moto te bavandaka na mobali na ye na Outremeze ser na biso bazala na bango bie bayokanaka na bango bie mobali pe alandaka ye moko ser na biso na eglize makambo elekaka nango malamu sikoyo ngai ndeko na bino ndenge babengi ngai bapresingisi ngai kaka nde makambo eleki oleba lobaki bazala malamu bazalaka bie makambo nyonso bien te mais biso surtout bandeko oyebonkilio ndenge etambolaka bolimbisa mpena bandeko esalaka ke non tobeta kaka oyo eza ya mabe mais bite na ngai eyalaka nalobaka makambo mabe te naloba mpe makambo malamu mpo bandeko bazala réconforté basepela mpe na lisolo mpo mbala nsima ntango na kobeta ntango na koloba bazwa yango comme masolo mpena ndenge elekeli comme mpe exemple pour et permettre bandeko oyo baza peut-être l'intention mabe to oyo bazali l'intention mabe batika oyo baza pe na malamu ba continuer kosala malamu pour epesi pasi epesi pene esengo te na Didier Maesne nazali awa nazo beta yango nazo osolola yango na bino po bino pe bozwa mokano donc masolo ngo ndenge eleki d'ailleurs nano bolimbisa na pesi mbote na Levi Leviana bino mo boyebi ka ndeko Levi Leviana na Liège na pesi ba mbote bele na tanti na biso na boko tanga kombo me na pesi bango ba mbote ba kolanda pe monsieur po eleki place bango ba ali na Liège kuna bino mo boyebi kaka donc lisolo ndenge eleki ser na biso Françoise azalaki na ye na likelemba asalaka na ye abetaka na ye mpe bakayo ya gauche ya droite azalaka mpe na baassociation mpo ndenge atika bana na ye misato na Luanda alandelaka makambo na bango awa mpe na mboka Liège asalaka na ye makambo na ye elekaka nango bien sikoyo ndenge mpe azalaka na mobali na ye ya kala oyo bazalaka kovivre na ye na kisasa kuna mpe babotaka mpe lisusu mwana moko na niveau ya kisasa esali ke le hasard fait bien les choses ne ezali adage mpe ezali proverbe tokobengaka ngaka bongo awa mpe baye okuta na suru na Liège baboti suru mwana moko na Outremeze donc esali ke na kisasa kuna batikaka bana lokola
bana misatu oyo ser na biso azaki na bango na o frère baboti na esali bana 4 awa lisu baboti mwana moko bazalaka na ye na otremeze esali ke a bazaki misatu na kisasa batikaka bana misatu ya ser na oyo baboti na frère na biso Pierre bana 4. Donc nde babotaki bana 4 na kisasa bazako de ko se débrouiller bazo bunda makambo za ko simba penda malamu te boyebika bakiza kisasa na makambo kili kile salage ke nde kuna biso oyo leki ya frère na biso Pierre azwa bana wana akutana na bango par lufu bakende Luanda tanga zwi bana bakoti mbanza kongo mbanda kongo bake lufu bake na lufu kuna bakoti Luanda esali ke a partir ya lufu mbanda kongo Luanda bana bakomi na Luanda bakomi ko vanda kuna ser na biso ko beta kayu tongo midi pokwa po bana bazelo kwa kolia po bana bazaki ba miner bana mike ko tinda ba mbongo po bana ba se retrouver ba vivre esali peke frère na biso Pierre ne ba vandaka na ser Françoise ezo sala ke non bazo ko contribuer bazo ko sala masolo ezo ke ne malamu bazo ko tina mbongo bango mibale bazo ko marcher ensemble po a bazai ben intention na bango ba bala na ba bongisa situation na bango nde ba ki intention ba bala na ba bongisa situation na bango ba ndeko makambo za ko ke na ngo bien baza ko tambula pena na liloba moko et puis bango mibale baza ko banga nkolo ezo sala ke baza la rapena na kobanga nkolo pe batambula pe na kobanga nzambe makamu na bango ezoko avancer mapamboli na nkolo pe ezakola na bango ngande kuna bino didé ma SP na yoka lisho na bango webika ngana zaka kuna te me bande ko kana ma telephone bande ko baebi bango pe baebi pe ngai zo solo la makambo doke na ngope bien ndenge makambo ezayo ke na ngoma lamu esali pe ke nzambe auti ko pambola bande ko bolimisa po mwa malili mke yali bolimisa kaka donc ndenge makambo ezoko kende kitoko makambo kitoko ko sepela partout de tous les côtés makambo nyoso bien esali ke ba démarche ndenge ser na biso alalisi makambo te frère na biso pe Pierre alalisi makambo te esali ke bana kuna place bazaki na Luanda kuna na Palanga bazolandela masolo pe ambassade bazongi ndako bavandi mbongo na bango bake kozwa esali peke na fin du mois kaka oyo touti kolekisa mois na biso oyo touti kolekisa mois de octobre po lelo penda tokomi presque le 1er novembre donc mois na biso ya octobre touti kosila bande kosali ke tant tokomaki ba le 25 octobre bana bazui visa ya regroupement familial na Luanda kozo bana bazui regroupement familial na Luanda donc visa ya Luanda ebimi donc visa na bango o ya Belgique na visa kuna na Luanda ebimi kobima visa ebimi donc kote tango ba bengi tantine ser na biso yaya na biso ser Françoise a ju coup de fil en tout cas sert à sepeli makasi et ça n'est que satisfaction makambo pene pesi bien ba kombanyo so abundi 10 ans ya ko forcer ya ko sala be fort à gauche à droite ya ko sala be économie ko kota ba mbongo ko beta ba kayu ko sala o nyoso ko sala po bana na yeba ya na mwana moko o ya mubali na yeba nyoso bana na yepo azusa na ye ko kabolate bana nyoso ya ye 4 baya esali ke asala rappeli ke lemba na ende boyebi a forcer a kangisi mbongo na ye 12000 euros na lobebi bande ko 12000 euros mbongo ya likelemba ye moko azaki mama likelemba po bayebi ka sambela na ye azalaka serieuse a ye mutu azaki ko gérer ba mbongo a yebisi mobali na ye molongani na ye papa na biso Pierre o babanda na ye depuis kisasa bakenda na ye bangola ba ye na ye pe ati na poto bakutani lisusu bien que papa Pierre ayaki na sima
Sœur Françoise a commencé à Liboso na Liège, papa Pierre pas forcé na ndenge na ye, aye au comme appelé na Belgique et alandi Sœur na biso Françoise na Liège na bandeli bo pona précision pour tous à la pena sir ne makamango zoko kendele na ndenge penga na jula ki information et sali ki ba koutani ba continuer et puis ba boti sou moi na moko na outremeze na Liège. Et puis nous avons dit que nous avons la mer na Liège, au commun à Outremez, nous avons dit que nous avons dit que nous avons bavanda kawana d'ailleurs kutu nga mokopi na lekaka mbala sima esa mo mikolo na rappel sur na bango bien que na comment na nda côté po bande ko masolo na ngai e ama solo ya solo e ama solo te ke na beta na tatone na coste na na makambo ala te bo ebi ya bande ko babenga nga d'urgence po ebi ngai ba ebi pe ke ngapi na e kaka li solo na bango ya ngwana ba pesinga li solo yo sale pena e sengote ne ko na biso Pierre ne ko Pierre Oyo azamu bali hein pour bazap na ba marié depuis qui ça ça alors bien que ba sala so ginenge ni te bi sala sala mais ba on bazaba marié bandaka la donc bana bana mi balé sœur na biso Françoise bana 5 donc ça li que bana mi 7 plus mi balé ba botina papa na biso Pierre mais papa Pierre tango ayoki nouvelle wana ba sepeli ba keka na ba magazo to ebina tanga ba komboté ba sombi champagne ba bengi bandeko nyosu ya Liège ba bengi pe bandeko mususu o baza pemene pemene na Liège wana ba ye ba ville nyosu za pemene wana boyebi wana ba vize na bandeko kutu ya Maastricht ba yaki ba vandi wana ba na bandeko kutu ti ya velo ba yaki ba vandi wana champagne fumwami hein bandeko ya Celt ya genki ba yaki ya Flandre ba meli champagne ba sepeli po ba monike Komba oyo sœur na biso Françoise Abundi et pesi réponse et pesi malamu et sali que non ba mela champagne ba sepela po d'ici une semaine hein tolo baga d'ici 10 jours ba na bazako ya mais makambango tango ba sepeli samedi wana au ka ya fin du mois ya octobre auto commune 2021 ba meli ba leser pa tumbi tumbi bitumba tumba ba leba kamundere na bango ba meli ba sepeli ba frite salami wana ba mayonnaise e pai toloba te ba concombre ba legume e pesi kitoko makamunyoso kitoko ba le ba sepeli ba zobeta kali solo ndenge bana bakoya ne makamunyoso ekoleka. Donc, on a toujours comprendre, on a toujours été le seul en bandeko. En tout cas, vous comprenez, kaka, sœur Nabiso Françoise, l'économie n'y a pas salaki, bana visa et bimi, ba le, ba meli, ba champagne, ba biloro n'y a se fumwa miwana, ba le, en tout cas, ba toupe, ba sepeli, ba toupe, ya rope, sa ba félicitations, liye, jeningani, po bana bazako ya, bilomo boye, bika bana 4, ba okoma 5 bo bika masolongo ndenge zalaka na niveau ba moko tuzali donc bo comprendre ka masolongo ndenge zo le ka bandeko na ngai hein nga pe na yokaka li solongo mais na prétaka pe na attention te po na ebike famille kuna ezo ya munene ba masolo ezo bongama ba zayi pe na makam na bango ba somba pale na bango ba kota ba beler kuna ne bo ebika ka donc ezaki pe na se mwa tro mutu nyoso o ayoka ki solongo na communauté a encourager ki bango makam pe le ka ki nango bien mais kasi to ebi mutu mais to ebi mutu mana yete bande ko to sala attention ngande ko na bino Didier Maes bien que na pesa ba to confiance mais ngai pe na sala kaka pe attention pour to éviter au nini mukili penza mbé azako se ko azako ko révéler biso na mikoto banda donc ndenge salaki ne mwana et sali ke ndeko na biso tanga yoki ke sœur na biso oyo bavanda kana ye oyo azali mwasi na ye sœur Françoise papa Pierre ayoka ki beko wana donc ba sali ba démarche mikolo wana kaka serré serré na sœur baza serré serré ba ke na banque ba ke ensemble sœur soka uti musala ye ko kongola ba mbongo ali ke le mbabaza ensemble ko ke ne ko zwa mbongo pour na voyer ko déposer na compte na bango ya famille baza ensemble ko landela makam no parce que makam na bango dala ki penda positif ne makam na bango dala ki penda malamu et sali ke sœur a bengi
frère Nabiso Pierre, donc maman Françoise Abengi, frère Nabiso Pierre, avant d'ici, basololine, barosala, pona, makambo, pona, okanisa, bambongo, naba prise en charge, nyon, surtout, botel, makambo, tout, kuna, la Luanda, ba futa, nan, ba nyongo, ba tagi, na, ona, Luanda, po, ba, na, ba, zwa, avion, ba, yamba, la, moko, Bruxelles. Nenge, siko, ba, osala, ba, planning, na, bango, ne, ba, royamba, bana, ne, ba, bongsa, ma, solo, ne, ba, osala, tout, balobi ke no bayokana ki ke lobby comme yaki dimanche bavanda ki frère Nabiso Pierre a sala kate samedi dimanche sœur Nabiso pe Françoise yepe a sala ka samedi mais dimanche a sala kate bavanda ki ba mi balé mutu a ebité ba sololi ba mi balé na kata ndako na bango kuna na otremeze donc na lieu du centre kuna ba sololi ba bongisi ba sali planning na bango bayokani ke comme maman Likelembande toyebi ezali sœur Françoise akende kokongola bambongo nyonso azwa bambongo asuka o etikalaki bato bayaka kopesa kate akongola yango comme ça basangisa yango dimanche wana soir basa programme pona lundi po na tongo avant qu'il y a kendo sala musala na ye po frère Nabiso sala kana ye après midi boyebi kaka hein frère Nabiso Pierre abunda na ndenge na ye a lendi fala banda après-midi boyebi ka eza de bia semaine fae bakuta na tongo wana mbongo nyonso esalaki 12,000 euros ha bande ko bo comprendre ezali 12,000 euros quelque chose comme 13,200-13,300 dollars ha ne bandeli na lobaki soki ndenge nini mais ezali 12,000 euros parce que ba sms naza kozwa awa na ba message na zoko zona ba coup de fil bazo préciser nga bien 12,000 euros donc na 12,000 euros wana makamnyo chez ali ba frère aéroport ba nyongo bazaki na ona Luanda makamnyo sona ba billet ya bana 4 ba billet ya bana 4 puisque makambo ndenge zalaki na période otozali ya vacances o ya Toussaint et ça la ke ba billet e mati. Donc, si tu tiens à 1500 na mutu moko, déjà, boyebi chiffre, ça, qu'on peut ça, fouta à gauche, fouta à droite, fouta à banyongo, fouta à bébergement, la bangonde, bazala, qui couvre dans le Rwanda. Donc, tu zo komagara, à peu près, na ba 10,900, 11,200 dollars. Ya mwana suko yo, frère, frère Nabiso, na sœur, couple Nabiso, to loba, ya sœur, Françoise, na frère, Paul, et ça, là, qui que non, bah, quoi que ça va monter, on a pas bâti, n'a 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 bâti, n'a pas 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 bâti, ko vanda na mbali ndeko va nando ki mibali ya poto mibali oyo ya ba problème ne boyebi donc mibali oyo ya ko jouer ba GP ya hypocrisie et ça li ke frère Nabiso Pierre ye pasaki na makanisi na mususu ne ba yokani ba sœur Françoise abimsi ba papier ba tangi ba moni ye pe frère Nabiso Pierre amoni makamunio surtout bazu éclaircissement pe ba précision ba yokana dit que lobby lundi na tongo ba ke no récupérer mbongo na bango na banque kaka ba banque ezalaka na sel la mer wa na Liège hein na bo tanga kombo ba récupérer mbongo na bango banque ba ndaso na desok dex sokinoni hein so pe dex sokinini wana hein bo ebika bino bana ya Liège bo zaka kuna bo ebima solongo ba mbongo pe ya basoki ba nini eleka kuna mais sœur Nabiso Françoise aza pe na compte na epo ya sala na ya aza pe na compte na epo ya normal kuna hein banque wana ya couleur bleu wana hein na x wana ba kei kuna ba bimisi mbongo nyonso na mbongo alikelemba o ya bombaka ba bimisi tout ba ye na yango na ndako lendi na ba 10h na 10h ba komi na mbongo nyonso na ndako ba kangisi na o ye pe tonton Pierre pe a pesi o mwa 2000 a zwa ki ya salaire na ye comme toi na fin du mois mais jula ki mbongo na ye avant ba sangisi nyonso tout na 11,000 200
ya sœur Françoise nioso tuna 800 ya ndeko na biso Pierre et pesaki 12 000 euros. Na 12 000 euros wana tango bakangisi yango kutu ye papa Pierre abani ko se porter garanga mona ko sa makamu nioso yo chérie Françoise zala na au calme na zo bunda na makamu ezo sila kalate et donc le temps que sœur na biso ake ko sukula azumbongo nioso apesi pa ye ya tonton Pierre. Le temps que sœur na biso azo sukula po alata abungama ba yo ki sonnette ngr mutu a sonné nde ba yo ki sonnette mutu a sonné et ça li ke ya lo ya te chérie na kiti ana fungula la porte. Le temps que tonton na biso Pierre ba ndeko bola ndanga malamu nga di de ma espérance au ka moi a kiti a fungula la porte. Ayo kaso gendengeni orke ko kita o bandeko akiti na mbongo nyoso ko kita kita ki na mbongo nyoso ya rubika zo fumula porte orke ko bima bima ki ezala kinde kamaradi na ye to bengika kamaradi pour ne pas dire copine ye même utasuna ki po ya tindaki SMS avant d'appeler en face wana kaka azabega mwana ya outremez ko sonne a sonaki kaka et ça les que code abima po ba ke nos train copine na yo étudiante a ote ko ya a sonne ba mwana ta nga sonne mbala moko ba su taxi mbangu na gare ya Liège Guillemin ko kitaba ke na gare ya Liège Guillemin ba mwana ba su train direction Luxembourg. Kozo bazui train Luxembourg o ya mboka soko yoki Luxembourg o zo raisonner soki place a okene go chambongo soki ndenge ni New York bango ba kinana ba ona ride Strasbourg ko ya Luxembourg pona ko sala biinga na bango ko vanda kuna après ba se préparer ba kota na bango Allemagne. Donc li solongo ezanengo wana sœur na biso asisi ko sugula a chéri abima libanda tala la ndako boye na salon place à tika ki papa Pierre azate atala nenga tika ki mbongo pe ezate puisque ya zego sugula po ba ke no sala transfert de fonds na Angola po bana baya ne toujours lo baboye papa Pierre amola ni lususu te ake na ena mbongo na chéri na ye chéri Lili ba ngwana ba mola ni lususu te ne toujours yo ka kutwa wa doki na minute yo kobima atala boya benga Pierre répondeur a forcer bo soit intent a forcer bo hors de périmètre réseau cellulaire a forcer bo comme ko sonika du donc téléphone ya papa Pierre Tisigo ezo legate na nepenga ina yo kali solong ba pesinga pe numéro papa Pierre na za ko benga awa numéro ya papa Pierre pe eza ko leka te le solo ya papa Pierre eza numéro ya papa Pierre eza ko leka te. Et ça, c'est que sœur Nabiso Françoise n'a mené toujours le babou à piquer crise. Compliqué à piquer crise. Donc, tu sais quoi, suite à ça, parce que fallait que sœur Nabiso Oyo, à Zarapeka, à Pemen, ou à la Outremez, à Yawana, côté Kabari, Gretriwana, à Yambangu, parce que fallait que Bakende, papa Pierre, Bato Baïko, Sepeana, Bangona, Boutou, Natongo, Namo, Faki Baya, aye ko sonner na porte ne ko sonner do sonner porte zo fond amate ba bengi ba smir ba pompier ba ye ba forcer porte fond amende ba ko tala ke ser na biso koyi mazo ko pema a sali crise ne ser na biso oyo Yvette. Donc ayaki wana ba ningisi ba ko muna ke tantine Françoise a koyi ne ba kimine mbangu no hôpital a ILG kuna na Liège kuna pe ba monike ka one koma ki grafo kokoya koya ki wana a umeli tellement trop mutazala kite le temps que sœur na biso Yvette a koma et sali ke na minute oyo ba memie mbangu na Bruxelles ne tozolo ba boye ba kendaki na Bourgoumane pe ba lobi o ka na biso te ba tindi esiko na AZTVIB kota jeti kuna na Anderlecht kuna na AZTVIB. Donc il sert à Zakuna Tisiko Nenga la zobete la bino du solo di de maesi ne bo moningai na la position vraiment ya kubunda boye po zo pesa kuna bien te et ça ni que sert na biso Tisiko à la mukite
à sali crise na situation o akuta nango mubalio bazalaka na ye bana pe bana ya ye bana pe mususu ya ser bakangami na ngola visa ezwami na maboko ye mbongo ya billet na mbongo ba prise en charge na mbongo oyo ba futa ba place ba vanda ekuna na ba mbongo defaki moye azongsa ezate yango isali ke ser na biso a petite crise a moneni na ko banana ndenga ko sukisa te esali ke tonton na biso Pierre azape ko mona na te akimi na mbongo ya bana ya yemoko ya kei na tantine Lili petite chérie na yo bazalaka na ye bazo batuo balobi o bamonaki ye bamonaki kota ri de Strasbourg na Luxembourg kota gare wana bazo bunda na Luxembourg kuna ba omela mela ba bière koto yo visa ya bana bakangami na palanga visa ya kuma familia le bimi papa Pierre akimi na mbongo donc bandeko bino bota ali solo oyo bo pesa ba suite bo komela ngai en tout cas et pesi pe malamu te mbongo ya bana oya yo moko na mama bundi bambule bele bataille bele ko forcer et pesi na malamu te bino bo pesa réponse na situation oyo visa ya bana bimi papa ya bana akimi na mbongo bino mo bo yibir ma familial makambo bele situm de periode to komi ma familial penza pasi situation pena mbulu yo bana bazui visa yo kamati mbongo okimi nango suko to koloba nini ba mama ka bazara na posa ya bana to ba papa pe bazara na posa ya bana nga na ebiti nga dide maese na ebi makambo yo te me isali pena bien te bandeko bota situation oyo boko ta ebele bo partager li solo oyo bo pesa ya mona bandeko po eza pena pasi visa ebimi ya regroupement familial papa Pierre akimi na mbongo ya likelemba ya mama Françoise likelemba oyo asala raté azape membre te mais akimi na mbongo nde tozolo ba boy mama Françoise azana AZVIB boy bika na nderle ki kuna bazo forcé na Bruxelles ala muka au moins a retrouver na nos santé si ma total kuna pe bana depuis bazwa ki visa depuis fin du mois oyo ba otanga pe mikolo pour bana foba ya bana 4 bakangami na Luanda na palanga nde baloba akuna fallait bana ba ya Bruxelles pour un regroupement familial papa Pierre papa ya bango akimi na mbongo nde tozolo ba boye ba monaki kota Luxembourg na minute so ba kota Allemagne so vi ba kota français sobi ba ke kota Hollande sobi ba zonka Belgique to ebite me batu ba mona ki ye na Luxembourg kota gara Luxembourg ba zo me na ba mama sanga na ba barue za pe men pe men wala kota ri de Strasbourg ya ngwana o pe sa ba mote bele pe na o pe sa conseil to ke ba na situation oyo to za la prudent confiance na moto te confiance ka na nzambe ngande ko na bino di maes na zolo ba mais mote bele na mami vudisa na sa vingtaine mbote bele na nono Lamborghini meje iwomo british moi na Lyon na Paris gile mukoko mbote bele na tonto Jacques tinen trelemo maman vous dit ça Julien Atika bino boyebi lisolo oyo bo partager yango Isa bena serie ser na biso na la mukite azala AZVIB na pesi ni susu mbote na Murphy Meje Womo muta sarcelle na pesi mbote na papa Azi tata mapasa mbote ni susu na boutique tukine tonto Kai mbote pe na lenda bave na Gi Makuebo na la Garenne na Paris botika la malamu bandeko mbala sima bo imagine confiance na motote confiance na nzambe Didier Maese bye.